moko beaucoup trop spécial pour Natila Nabiso. Yamwana vraiment to beleli yo koloba ete boye malamu na oyesika. Amen. Amen. To beteli si Yesu maboko makasi. Amen. Na kobenga papa Jano zo le kaliboso awa. Pour na pesa biso exhortation pour notre continuer dans le programme Nabiso. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Que Dieu soit loué. Amen. Est-ce que tu veux comprendre la bonne vie? Tu quand même sur la biso peut te demander comprendre là. Il y a une nouvelle ensemble c'est à solo na yo na mokolo ya lelo. Tu yebi yango liloba na ye. Ezali oyo biso to lingi, oyo biso to zana yango posa. Yango solo na nzambe ete tango oyo ko lekisa awa que vraiment l'Éternel te parle. Alléluia. To bonne illusion sur la combo na Jésus Christ. Alléluia. C'est ton nom, Éternel Dieu des armées, qui nous réunit en ces lieux aujourd'hui, Éternel Dieu des armées. Voilà pourquoi nous voulons prier, Éternel Dieu de gloire, et te demander, Seigneur Dieu, de nous parler à tout un chacun de nous. Dieu, c'est lui qui nous a dit, Éternel Dieu de gloire, que l'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de toi. Voilà pourquoi nous prions, Père, que tu nous parles. Nous voulons vraiment recevoir ta parole, cette sémence dont nous avons besoin, Éternel Dieu des armées, pour changer nos vies. Nous savons que sans ta parole, nous ne sommes rien, nous ne pouvons rien. Voilà pourquoi dispose nos cœurs, que nos cœurs soient des terrains fertiles, où aujourd'hui ta parole poussera et donnera des fruits au centime, l'Éternel Dieu. C'est au nom de Jésus, c'est grand nom, et glorieux, Éternel Dieu de gloire, que nous te prions ici. Alléluia. Merci Jésus. Merci Jésus. Amen. Continuer à nous dissous. Amen. Amen. Donc, on va dire que l'on va aller à Bandakala, dimanche l'équipe, je crois que c'est ça, 4 ou 5 dimanches. Nous avons parlé des prescriptions du Seigneur. Ma bongisi ou bien ma lakisi, oyo ya Yesu Christu. Et le konini Yesu alingi biso, ba oyo ya yeto ye, ba oyo ya ye peto sala. Amen. To bandaki ne loko liboso to lobela ki bolingo na Nzambe. Na kati na bolingo na Nzambe tomona ki ete azali Nzambe na mawa, azali Nzambe na compassion, azali Nzambe azali lent à la colère, azali Nzambe oyo azali riche en bonté. Alléluia. Tolobela ki yango tomona ki ete oyo Nzambe azali oyo alingi pe biso tozala. Alléluia. Kombo na ye kumisama, kombo na ye netolama. Il est vraiment merveilleux. Tolekanaki je voudrais assez que nous puissions parler d'un autre sujet, toujours dans les prescriptions du Seigneur. Tolobela, ce sujet que j'ai intitulé ainsi: si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié. Alléluia. Awa ekomi likambo ya kobota bambuma. Yesu aza koloba yango alobi soki bokozala na bambuma ebele. Ezali ndenge wana nde papa nanga kosala nini akokumisama. Amen. Boyebi ne bandeli ya église. Au commencement ya église, ba chrétien bazalaki kosala attention na nini na ba fruits oyo esengelaki bango ba porter. Donc avant bayeba Yesu Christu na après koyeba Yesu Christu ezalaka ndenge moko te. On savait voir na kati na oyo moto azali chrétien, toko batu bakokaki koyeba que il y a eu vraiment un changement. Na yebi yango pe ezali na tango oyo ngana zala ko mona batu mususu ba bongo limitema na bango ezako zala bongo. Okomona une sœur en Christ, to mingi bazaba yeba ndenge nini, okotala kaka ndenge nini alati, oyebi ke oyo azali nani sœur en Christ. Azali susu ndenga zala kite na liboso. Okomona mutu oyo tango musu azalaka muyibi, azalaka kokotela batu na bandako azalaka bandi, mais tango ye ayambi Yesu Christu, batu bakomi komona ba fruit mususu na kati na bomoi na ye.
ezalaki biloko oyo ezalaki ya komonana, ezalaki eloko te ezalaki ya kobatama. Alléluia. Amen. Donc Yesu Christu eloko oyo alingi na biso yango wana. Donc et puis aussi on voyait que batu oyo wana bazalaki ko vivre l'amour du prochain. Ezalaki eloko moyo komaki réel na kati na vie na bango. Liboso tango so bazalaki ko linga bato te, bazalaki ko sala bato mabe, mais une fois que ba bongo limité na bango, bolingo ekoti na kati na bango. Eloko oyo ezalaka te. Alléluia. Donc yango wana ndeko na ngai ebandaki na église bongo. To etangaki yango awa ne bandeli balobi nini? Ezalaki na batu oyo bazalaki na biloko na bango. Amoni ke tango so azana bandaku mo ebele alobi te na ke koteka moko na mema mbongo na ngona pesa na ba apôtre. Pona nini bakoka ko pesa yango na batu oyo bazangi. Pourquoi? Parce que église il fallait bolingo ezala vraiment na kati na yango. Bolingo ngo pesa na nini emonisama. Yango na tango wana balobaki boye. Balobi que il n'y avait pas d'indigents na kati na bango. C'est-à-dire que babola ba nécessité na kati na bango bazalaki te. Pourquoi? Parce que ba oyo bazalaki nango bazalaki ko sunga batu oyo bazana yango te. Alléluia. Na tina ete bango nyonso bakoka kozanga te. Eza même na tango ya Paul batu bazalaki kosala ba collecte bisika oyo Paul akendeki kofungola l'église. Bayoki ke na Jérusalem balobi nzala ekoti na Jérusalem. Eloko nini basala basali ba collecte na bango ba pesi yango pa ya Paul balobi ya bom memela ba santu oyo bazali na Jérusalem. Alléluia. Na lingo ye bandeko na ngai ke pona yo yeba yango ke Nzambe amona ka yo lisusu mutu ya masumu te soki ya solo yo ndimela ye. Nzambe akoma komona yo mosantu. Pourquoi? Parce que tu as été justifié par Jésus-Christ. Ye moko Nzambe asali nini a justifié yo. Nani yango ko condamner yo lisusu? Yango na Paul alobi mutu akoki ko condamner biso azali. Personne ne condamnera les élus de Dieu. Donc pour Nzambe ata tozali na biso kosumuka mais tozali batu ya masumu te. Yango na bango kuna na bamboka oyo Paul azali kolekana balobaki nini te tika to memela basin oyo bazali wapi bazali na kati ya Jérusalem biloko. Donc il y avait de l'amour ezalaki ya solo komonisama na tango wana. Et puis le Seigneur Jésus yemoko tango azalaki koteya na kati na mokili oyo il a montré à plusieurs reprises par plusieurs paraboles que moto azali lokola un arbre fruitier. Nzete oyo esengele sala nini ebotambuma. Alléluia. Donc un chrétien ndenga zali wana pona Nzambe azako zela que bambuma oyo ye Nzamba lingezala na kati na bombo inayo sala nini emonisama. Alléluia. Ezana parabole moko ya le figuier oyo Yesu Kristo alobelaki bayekoli na ye na bato bazalaki kolanda ye. Alobi ete moto moko asalaki elanga na ye na kati na elanga wana alonaki nzete moko ya figuier nzete moko ya figi tika ngana loba na ngata wa peut-être que figi to komo yebi yango te na benga ngata nzete ya manga dadi alonaki nzete na ya manga siko asalaki kosela nini ke nzete ya manga oyo ebota bambuma mais depuis alonaki yango abi aye à 3 reprises, c'est-à-dire à 3 ans, ayaka kaka kosela kotala bambuma nini ekobima na nzete oyo balobi nini atikali komona mbuma te. Alors tama moni mbuma te ayebisi mutu azalaki wana na kati na elanga lobi sala nene kata yango po eza ko occuper place inutilement. Donc sala nini kata yango même mutu oya plaider cause alobi te tikala noa na meka susu ko bongisa yango na tiela ngo peut-être ba fumier on meka ko bakisa ba engrais et ko sala nini peut-être que ko bota mbuma. Mais ce qui otali mukolo bilanga posa na ezalaki nini amona mbuma mbala moko na nzete oyo po tina oyo ye alonelaki nzete wana ezalaki amona bambuma. Amen. Eza susu na parabole mususu oyo Yesu Kristo azakolo ba parabole du semeur. Alobi mutu moko abimaki azalaki kolona azobwaka
oya ye ba semence bandi na balabala za kotambola za kobwaka ekweyaki na bisika ya ndenge na ndenge. Mais na suka na yango ya parabole wana eloko nini kolo aloba alobi ba semence oyo azalaki kobwaka tango ekweyaki na mabele ya malamu esalaka nini ebotaka mbuma pe mbuma wana ezalaki au centuple. Alléluia. Donc liloba na Nzambe soki ekweyi na kati na bomo ya moto tina nango ezalaka nini ebota mbuma. Eboko soki eboti mbuma wana ebota mbuma ngo pe kaka ya moko te ya mibale te mais ebota bambuma ebele. Alléluia. C'est à cela que le Seigneur nous a appelé. Ya wana ne bandeli to intitulé yango tolobi si vous portez beaucoup de fruits c'est ainsi que mon Père sera glorifié. Tokoki kotanga yango na Jean 15 verset 8. Tofungoli ma Bible na biso Jean 15 verset 8. Jean chapitre 15 verset 8. Si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié et que vous serez mes disciples. Amen. Amen. Donc awa yazoyebisa bato ya libanda te aza koyebisa badisciple na ye bato oyo bazalaki kolanda ye bato oyo bazalaki na ye ntango nyonso aza koyebisa bango alobi tala bolingi Nzambe akumisama na kati na bomoi na bino esengeli bosala nini boporte bafruit mais à préciser bien awa alobi vous devez porter beaucoup de fruits. Alléluia. Amen. Donc le chrétien est appelé à porter des fruits, mais les fruits en fait ça nini ezala ebele. Et quand tu ça la mukete, to komona yango na sima ndeko na po eloko yo eza na ba conséquences. Et puis à bakisi alobi ete si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié et que vous serez mes disciples. Soki olingo yeba ete ya solo ngai nazali disciple na Yesu Kristu okoyeba yango na nini okoyeba yango na ba fruit oyo eza komonisa na kati na bomoi na yo. Alléluia. Amen. Il faut otala ndenge nini yo zalaki na ndenge nini yo komi makambo nini ya solo za komona na kati na bomoi na yo. Ponde ko na ngai je voudrais déjà ici dire une chose. La parabole moko ezali parabole ya talent. Le Seigneur ayebisaki yango pe bato alobi moto moko bimaki mokonzi alobi aza kokende atiki ba serviteur na ye apesi mutu na mutu ba talent alobi selon capacité na ye moko apesaki ye 5 musu apesi ye mibale musu apesi ye moko azalaki ko expect na bango ke eloko oyo ye apesi bango basala nini ba fructifier yango ba botisa yango ezala kaka oyo apesaki bango te ba serviteur bazui yango ya liboso bapesaki 5 a parvenir kosala ke azo lisusu nini 5 mususu oyo ya mibale bapesaki ya mibale ye pa azwi nini azwi mibale mususu kasi oyo ya suka alobi te nga nayebi yo ozalaka moto mabe na bangaka kanda na yo nayebi ke kwa kosukelanga mabe soki eloko oyo ekomaki apesi ba raison alobi asalaki nene azwi yango akei kobomba yango abitala eloko na yo yango oyo mais ndeko na ngai balobi mokonzi asalaki nene asepelaki na yango te asilikaki azwi oyo wana ezalaki pa ya moto wana alobi bopesa ngo na moto oyo azalaki nango 5 oyo akomaki nango 10 alobi bobakisela ye mais mutu oyo aza na bafruit te oyo aboyaki kofructifie yango alors que nga mutu napesaki ye alobi bosala na ye nini bobwaka ye là où il y aura le pleurs et des grincements des dents. Amen. Amen. Je voudrais attirer notre attention. Le Seigneur yeposa na ye ezali amona ba fruit na katina bomoi na biso. Alléluia. Moko na biso awa azana eloko oyo Nzambe apesa ye oyo Nzambe alingi ete sala nene ebota. Alléluia. Ebakisama. Alléluia. Ya mwana Jean-Baptiste yetanga yaki na mokili alobelaki pe oyo ye bato bazalaki kolanda ye bato bazalaki ko se faire baptiser epai na ye tokoko tanga yango na Matthieu 3 7 tina 8. Lisons pas Matthieu 3 7 tina 8. Yokaye. À son baptême, beaucoup de pharisiens et de sadducéens, il leur dit:
race de vipères, qui vous a appris à fuir la colère à venir. 8. Produisez donc du fruit digne de la repentance. Amen. Bantu va se repentir. Bantu va bandi ko simbama. Bandi bazalaki ko sala nini? Bazalaki ko yambola masumu na bango. Et beaucoup de temps yamboli masumu na bango, bazalaki ko kota na mai po sala nini a baptiser bango. Yango wana baptême oya Jean, babenga kango baptême ya nini? Ya repentance. Alléluia. Donc Jean-Baptiste azalaki koyebisa bato wana bomba bongo la mitema na bongo. Mais quand aboni que bato ebele bakomi koya ba pharisien bato balobi bayebaki maloba na Nzambe. Tant amoni bango bakomi koya alobela bango ni nalobi nani yango alakisi bino ndenge nini bokokima kanda na Nzambe. Donc okima kanda na Nzambe ndeko na ezali na nene na boyambola masumu na yo. Alléluia. Donc bato bazalaki koya koyambola na liboso na yebiso bango ndenge ngala kisibilo ndenge ya kokima kanda na Nzambe. Et bon yebiso balobi produisez donc du fruit digne de la repentance. Alléluia. Donc ceux qui ont de konangai olobi ete ngai naza repenti na yambola masumu na ngai pai na Yesu Kristo. Na mona ki vi oyo wana sala ko tambola na ngo sala ki malamu te. Jean-Baptiste na enseignement na ye azako zela yo okoma ko produire ba fruit o ezali digne ya mutu o ya sali nini ayamboli masumu na ye liboso na Nzambe. Il y a des fruits qui doivent s'en suivre. Donc mais quand on tala bomo ina yo avant oyeba Nzambe na après oyeba Nzambe ezali ndenge nini? Quels sont les fruits oyo yo za ko porter na kati na bomo ina yo? Est-ce que ezali ba fruits oyo vraiment ba ko benga ngo digne ya mutu oyo à se repentir toté. Amen. Et puis de même, Paul, yepeta babandi koteya, toyebi yango na kutana kina Yesu Kristo. Na nzela Damas, asalaki nako kende kosala ba chrétien mabe, mais akutani na Yesu. Yesu ebisi alobi, abengi na kombo na alobi Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu? Et pourtant, il y a asalaki nako kolanda ba chrétien, mais eloko ya yebaki te que ces chrétiens-là faisaient partie du corps du Christ. Kosala muninga na yo azali chrétien mabe, yeba yango ndeko nanga ki oza kosala nani mabe, oza kosala nde Yesu Kristo ye moko mabe. Yango wana ayebisa ki Paul alobi Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu? Yango wana Saul, Paul yeba alobi nini? Tango abandi koteya, abanda koteya nini? Atei la repentance, atei la conversion. Et puis, la pratique d'œuvres dignes de la repentance. Amen. Voilà, Acte 26, 19, 20. Donc, biloko wana nde azalaki koteya bisika nyonso oyo azalaki kokende. Azalaki kokende koteya batu ke basala nini? Batika mabe na bango basenga Nzambe bolimbisi. Soki basengi Nzambe bolimbisi, alobi po basala nini? Base convertir. Alléluia. Et ça, biloko mibale. Kosenga bolimbisi et bongo ko se convertir. Donc, on se retourner. Ceux qui ont allé kotambola na nzela oyo ezalaki mabe, osali nini opesi nzela wana mukongo yo komine kolanda nzela oyo ya Nzambe, c'est ça la conversion. Donc, ayebisi bato wana bongo alobi, bo se repentir, bo se convertir, et bongo na wana suka na mabakisi eloko oyo ezala ko luka na kati na bato wana bakoma kosala nini misala oyo ezali digne de la repentance. Jean-Baptiste azako benga ngo ba fruit, Paul ayako benga ngo des œuvres dignes de la repentance. Donc ndeko na ngai, je voudrais encore revenir na question oyo. Ba œuvre na biso ezali ndenge nini? Pour être lelo ndeko na ngai, on ne prêche pas assez sur le fruit. On prêche na batu. La plupart, ce sont des comment être ceci, comment qu'on ça la boye, comment elle qui est belé. Mais ezana et loko oyo nzamba lingi na kati na bomo ya moto, ce sont les œuvres. C'est une ruse du diable. Le diable sait que nzambe alobi na Matthieu 3, 10 dans Jean-Baptiste Azagoloba. Nzamba alobi boye, je vais lire alobi déjà la cognée est mise à la racine des arbres. Tout arbre donc qui ne produit pas de bons fruits sera coupé et jeté au feu. Amen. Donc, Nzambe mutalobi yango.
soki ba fruit ezali ya malamu te na nzete bakosala nini bakokata yango pe bakobwaka yango wapi na moto. Soki misala ya malamu ezali te, soki oza kotambola na kaka lokolo lingi, soki oza na yo kobanga nzambe te, pourquoi être chrétien? À quoi est-ce que cela va te servir? Soki oyebi ke na suka na yango eloko nini kosalama bakokata yo pe bakosala nini bakobwaka yo na moto. Alors pourquoi ne pas changer de maintenant? Yamona ndeko na ngai, encore une fois, examine-toi. Tala ba fruit nini oyo yo ozali na yango. Eloko nzambe alingi na biso ezali bambuma. Pona nzambe, papa tokotanga Ephésiens 2 verset 10. Pona nzambe tina oyo andimaki ke biso to bongo la mitema na biso. C'est encore ça. Alléluia. On va lire Ephésiens 2 verset 10. Nous lisons la parole de Dieu dans le livre d'Éphésiens, chapitre 2, verset 10. Éphésiens 2, verset 10. Vous y êtes? Je lis la parole de Dieu. Éphésiens, chapitre 2, verset 10. Car nous sommes son ouvrage. Car nous sommes son ouvrage. Ayant été créé en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres. Pour de bonnes œuvres. Dieu a préparé d'avance. Afin que nous les pratiquions. Amen. Dieu. Donc pour la biso, Dieu a fait un travail. Il a permis que nous allons créer nouvellement en Jésus-Christ. C'est ça la nouvelle naissance. La nouvelle naissance se fait en Jésus-Christ. Alors, nous avons été créés en Jésus-Christ. Alors, c'est pour de bonnes œuvres. Amen. Alors, c'est pour la mission ya mabete. Eza pona koswana te, pona kofinga te, pona kotonga te, pona koyina te, pona koyiba te, pona koboma te. Alobe ezali pona nini? Pona misala oyo ya malamu. Alléluia. Yango nzambe alingi na biso. E bongo misala yango ya malamu ndeko na ngai. Nzambe ye moko ndasali nini? Atie yango na liboso na biso po tosala nini? Tosala yango. Eza yote ndozo kokende koluka oyo loko nini ngala sala te. Yebake loko oyo yoza kokanisa wana ya malamu oyo lingi osala. Bible yebisaka biso ete lobi, c'est Dieu qui crée en nous le vouloir et le faire selon son bon plaisir. Alléluia. Donc nzambe aza na contrôle ya nyonso. Ntango oza kokutana na mutu na nzela, obi okuta eli lisolo ya ndeko moko oyo aza na kati na pasi. Eke yo koki kosunga ye ndeko na ngai yeba ete ezali nini nzambe nde mutu atie yango na liboso na yo po osala nini osala yango. Alléluia. Ezali hasard te. Yango wana to yoki likambo ntango mosusu nzambe eloko nini yalingi oyoka likambo wana po osala nini obondela. Donc kotika te likambo elekela yo pamba. Tango yoki, il faut toujours savoir que tu peux apporter quelque chose parce que c'est Dieu qui permet que yo oyoka yango et bongo salanini o apporter solution. Donc la solution, Dieu permet que elekana na nzela, tango mususu na nzela na yo. Yango na ndeko na ngato koma attentif. To luka ya solo to porter ba fruit wana. Yango na Jacques. Alobi boye, c'est lui donc qui sait faire ce qui est bien et qui ne le fait pas, asali nini? Lisumu. Oyo ayebi kosala eloko ya malamu. Et bongo na suka nango asali yango te à commettre un péché. Pourquoi? Parce que c'est Dieu qui a mis ça au devant de toi. Amen. Nzambe nde mutasango na liboso na yo. Alingi yo sala ka nini? Osala yango. Eloko yo ndeko na ngai ezana intérêt moko kaka pona biso moko. Alléluia. Amen. Boyebi ya ndeko na ngai. Nzambe aza tellement malamu pona biso que tango aza kotia makambo na liboso na biso aza kolinga na suka na ngwasala nini a récompenser kaka biso moko. Amen. Le yemo ko tazo kongisa makambo ya mo nyonso tout kaka pona bolamu na biso. Comment est-ce que nzambe azolinga biso? Amen. Amen. Alors Jésus-Christ dans le sermon sur la montagne alobi
Vous êtes le sel de la terre. Vous allez mungu ya nini ya mokili. Ndeko na ngai. Eloko yango ndeko la kisabiso ke toza mungu ya mokili. Misala na biso. Eloko mususu te. Alléluia. Alobi bozali pa lisusu nini mwinda ya mokili. Yemoko azoye bisabiso yango na Matthieu 5 13 tina 16 azoye bisabiso alobi que tozali mwinda wana na Matthieu 16 totanga kaka oyo 5 16 poto mona eloko nini oyo ye alobi pona biso. Matthieu 5 verset 16 kaka. Matthieu chapitre 5 verset 16 et le Bible. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Parce que alléluia. Le Seigneur le met au devant de nous, mais quand on a bisoté, mais ça dit pas na yemoko, o ayemi ete, so ki bana na yema zaliko porter beaucoup de fruits, yenzamba ko sala nini akoku misama. Amen. Donc ne rate pas de faire le bien. Nengo zaliko tambola, makambo zaliko yoko zaliko mona. Si tu peux faire un bien, ne t'arrête pas, ne te retiens pas. Il y a pas que l'homme sala wana, sala nini, sala ete nzamba kumisama. Deux fois, on a été au kutani na mutu moka sala pose eloko. Leo suka mambo moko ya muke, ozimbo ngosa nini, opesi mutu wana. Omona mutu na bi nzamba pambola yo. Mutu na baniko kumisa nzambe pona nini na muke oyo yo pesiye. Et là, Dieu est comment? Est très content. Amoni geyo, voilà, moi na ngai akokisi likambo oyo ngai na lingaki et bon na suka na ngonini ngai nzambe na kumisami. Donc etali mutu wana soka sala kana yeso kindenge nini yo nini mais tamba za ko bimisa maloba ya malamu wana nzamba za ko sala nene azako kumisama. Amen. Amen. Ya mwana Jacques alobi ba de bele baloba ka bazana kondima. Mais que sert-il à un homme de dire qu'il a la foi s'il n'a pas d'œuvre? Et loko ya moni ni yoko koloba lelo olobi que ngai oui na ndimela Yesu Kristu mais soki misala ezali te alobi tina na yango ezali nini? Parce que la foi na ndenga wana alobi la foi azo pour atuni kutu question alobi que est-ce que cette foi-là peut-elle sauver? Amen. Pourtant, Paul a dit, nous sommes sauvés par quoi? Par la foi. Alors, ce n'est pas un moyen des œuvres. Mais il y a pour tout simplement nous dire ceci. Oui, nous sommes sauvés quand nous venons à Jésus-Christ. Mais après, il faut misala et landisama. Ce qui misala et zalité, il n'y a pas que qu'on dit, on est commis, pamba. Il dit même que azali koloba même que kondima wana ekufi. Donc mutako mona ngana yana ngana Yesu Kristu na tambola kana malamu liboso na Yesu mais bona nzambe azako mona nini que kondima wana ezali kondima moko esi ekufa. Une foi sans les œuvres est une foi morte. Amen. Ndeko na ngai soki déjà balobi que la foi sans les œuvres est une foi morte. Or, tu as dit que sans la foi, il est impossible d'être agréable à Dieu. Donc, ce qui est la foi, mais tant que nzamba monaka yo, nzamba monaka ke osepelisakaye ata mukete. Ya wana po Jacques alobaki, soki ndeko moko akoti lelo na kati na église. Azangi eloko ya kolia, azangi bilamba ya kolata. Et bon, bino bobonde li pona bolobia le kende na kimia tout ça lobi non. Kondima na bino wana ezana tina te. Et sengeli bino ne bosala nini? Bo pesa e biloko ya kolia, bo pesa e ya kolata.
wana nde eza kolakisa ya solo kondima na bino mais soki bobondeli mpo na ye mpe botika balobi kende na yo ndeko na nga eza kolakisa ke kondima na bino eza vraiment kondima te. Donc kondima na biso batu emonisamaka na nini na misala. Amen. Kondima na biso emonisaka na nini na misala. Na lingo kanga yango ndeko na ngai ke kondima na yo ekoyebana na nini na misala. Amen. Donc sans les œuvres dignes de la repentance, la foi est comment? Est inutile. Soki a solo ndeko na ngai olobi ndimeli na yo nzambe mais soki misala ezali te kondima na yo wana eza na nini eza nango na ntina te. Donc misala na biso esengeli esala nini elanda biso yango wana Yesu Kristo na Jean 15 aza koyebisa biso alobi je suis le cep ebongo bilo bozali banani basarment ebongo papa na ngai nazali le vigneron. Donc eloko nde alingi koloba alobi ke ngai nazali le tronc de l'arbre. Le tronc de l'arbre nde ngai bino bozali babranche oyo ekangami na nzete wana. Donc bokangami na ngai eloko nini papa na ngai le vigneron mukolo bilanga aza kozela ye aza kozela ke bobota bambuma soki boboti bambuma te alobi papa na ngai asalaka nini ntango aza koya kotala abi aza kolongola parce que okoki ko-occupe nzoto ya Yesu Kristo inutilement te. Tu es là pour un travail et le travail ce sont les bonnes œuvres. Alléluia. Alongoli mutu nyonso tu oyo aza glorifier ete na nzela ya misala na ye mais alobi boye mpo na baoyo baza kobota bambuma alobi eloko nini asalaka abandi kobongisa bango mpo na nini babota bambuma ebo babota lisu bambuma wana davantage ebele. Amen. C'est à cela que le Seigneur nous a appelés. Abengi biso pona bambuma mukete abengi biso pona bambuma ebele. Et moi là je ne voudrais pas que na mokolo na suka toza la surpris ya komona ke oye benzamba lobi yote. Pourquoi? Parce que tu as marché na kati na mokili oyo. Tout ce que tu as fait peut-être c'était seulement combattre. Oza ko bunda tout ça yo bengani milimo mabe eza mabete mais oyo nzamba zalaki ko zela yo sala salene o sala yango te. Yamana Yesu alobi celui qui demeure en moi Jésus et en qui je demeure porte beaucoup de fruits. Amen. Alléluia. Amen. Déjà t'as là ndenge nini yo za kotambusa bomo ina yo. Est-ce que vraiment tu portes de fruits? Et qu'on l'a dit c'est solo soko zalaka na kati na Yesu to ozalaka na kati na ete. Ce sont les fruits. Soko zalo na ba fruits ya kokende ko melaka masangwa. Oh kolangwaka. Ozala ba fruits ya kolandaka basi. Ozala ba fruits ya kolingaka na mibali. Yeba yango que Nzambe ozana yete. Parce que awa Yesu ozako loba lobi c'est lui en qui je demeure et qui demeure à moi. Donc moni complicité en Nzambe asali na biso, tozana kati na ye et ye pas za na nini na kati na biso. Donc muto azabonga lobi ko sala nini akobota bambuma ebele. Alors dit celui qui ne demeure pas en moi Jésus ne peut porter de fruits. Akoki kobota mbuma te. Donc ce qu'on a kobota bambuma te, ya malamu ba œuvre malamu za kozala te, yeba que ozana kati na Yesu te. Et là on est ko sala melayo, alobi okokauka. Tu vas sécher. Et tant que yoko kauka branche wana nende Yesu zolo belango bongo, branche wana ko kauka. Pour ezala nini, ezali sous attaché à tronc de l'arbre te. Or, le tronc de l'arbre est permettant à la sève et mata et bon ça nini et nourrir ba branche nyonso. Mais ceux qui sont attachés na tronc de branche ba longoli ba kati ba tie pembeni et ko sala nini et ko kauka. Et bon ceux qui est kauki Yesu aza ko suki saka na likambo moko lobi ba ko zongo ba ko boka wapi na moto. Amen. L'enfer est réel. Potoko ta yango tende ko ngai totala misala na biso oyo biso tozali ko sala lelo. Donc celui qui demeure en Jésus-Christ azali mutu oyo abomba kamaloba na Yesu Christ. Na Jean 15 verset 7 alobi mutu wana eloko nyonso oyo ye akosenga akosala nini akozwa yango. Donc pour Nzambe quand tu portes beaucoup de fruits pour na ye y en a peut-être et l'obama même na psaume elobi
fais de l'Éternel tes délices et il te donnera quoi? C'est que ton cœur désire. Alléluia. Donc Dieu veut te voir que ça l'année au porter ma fruit, aux allons ma œuvre et ma lame. Misala ya malamu ezali ko sala melayo. Oyo ezali ko sala. Pourquoi? Parce que il y a beaucoup de gens qui ont déjà dans liboso na yo. Et bon balobi yaka sikoyo. Senga oyo nyonso yo lingi ko senga na ko sala nini na ko pesa yo yango. Alléluia. Voilà pourquoi il se lobby cherchez premièrement le royaume des cieux. Et le reste, c'est Dieu qui donne le reste. Alléluia. Il ne nous dit pas d'aller chercher le reste, mais de chercher d'abord le royaume des cieux. Alléluia. Ça là, le royaume des cieux est lingui. C'est là que je suis, c'est pour cela que je suis venu aujourd'hui. Il y a quelqu'un qui a changé. Mais ça là, la biso, et comme à comment on a mokili, et on a la biso mokili, ça la nini, et kumisa, nzambe. Amen. La Tite 3, verset 8. Tite 3, verset 8. Total alikambo pour la zagoï sa Tite. Et le Bible. Cette parole est certaine. Et je veux que tu affirmes ces choses. Afin que ceux qui ont cru en Dieu s'appliquent à pratiquer de bonnes œuvres. Voilà ce qui est bon et utile aux hommes. Alléluia. Comment Paul a bêtisé dans les cambo et pas à titre. Moi aussi aujourd'hui, je ne fais que vous le dire, mais ce n'est pas seulement à vous, c'est aussi à moi-même que je suis en train de le dire. C'est une parole certaine. Basala kaka misala ya malamu yango ndezali malamu pe zali utile pa ina bato. Amen. Na lingo yebisa ndeko na yo soki osala ka misala ya malamu te, change et commence à faire ce qui est bien. Alléluia. Yebisa ndeko azala pembeni na yo, change et commence à faire ce qui est bien. Alléluia. Wana poete ko sala nene e ko mema yo na lifelo. Eza misala ya malamu te. Wana ezali bambuma oyo ya mabe. Alléluia. Yango wana même na Apocalypse 14 verset 13. Yo bananzambe ezali ko yebisa biso que esengo na ba oyo baza ko kufa na kati na nani na Yesu Kristu. Pona nini? Misala na bango ko sala nini? Ekola na bango. Alléluia. Misala oyo sa ko sala tala bolingo nzambe. Yemo muda bongisa la kengo biso na liboso ha. Siko asali susu nini? Alors misala wana sala nini? Ekolanda. Parce qu'il y a une récompense. Oyo ko sala na misala wana. Yango wana na Apocalypse 3 na église ya Sardes. Asa ko bisa bango lobi. Na yebi misala na bino. Mais misala yango ezali malamu te. Parce que na moni epai na papa na ngai ya. Na zalaki kuna na likolo epai ya papa na ngai. Na moni misala na bino ezali malamu te. Na lingi te ndeko na ngato zala parmi batu oyo Yesu azali kolobela bongo. Il faut misala na biso ezala misala ya malamu liboso na papa. Alléluia. Oyo zali ko sala awa les œuvres que tu es en train de faire. Yeba ke ba œuvre na zako za kokende wapi liboso na Nzambe. Loko les ako kende liboso na Nzambe, il faut ezala ba œuvre oyo Nzambe akosepela kana yango, que ezala ba œuvre oyo na suka Nzambe akosala nini akokondamner yo na yango. Donc je veux que tu commences na kotala yo moko bomoi na yo. Alléluia. Tokangi miso na biso pona kokondela ndeko. Tala bomoi na yo. Misala na yo ezali ndenge nini? Ezali misala ya malamu to ezali misala ya mabe. Ndeko na ngai Lola ezali ya solo kasi lifelo pe ezali nini ya solo yango na tala misala na yo ndeko na ngai ezali ndenge nini na kati na mokili oyo. Alors que tu es encore là, c'est le moment de changer. Kozela diende ndeko na ngai comme trop tard. C'est ici que tu dois commencer à chercher à faire ce qui est bien. Alléluia. Tala misala na yo ndeko na ngai. Sala introspection. Kota na kati na yo moko.
Soko moni ete misala oyo ezali malamu te. Senga na Nzambe bolimbisi. Yebisa Nzambe ete alimbisa yo lelo. Nzambe abanda na yo lisusu ya sika. Parce qu'il est encore là pour toi, il t'aime. Et donc alingi yango wana ndeko na ya sala. Abanda na yo bombo ya sika. Alléluia. Bondela ndeko na ngai. Seigneur, merci pour la grâce. La grâce. Naïba kosala misala mara. Molimo santo oya chaka maloba oyo liboso na batu. Oya chaka misala oyo liboso na batu. Cha misala oyo liboso na ngai Nzambe. Tango molai nasala ki onga na bako sala. Mais lelo nazala besoin kolosala nga grâce. Naïba na kosala la pratique de bonnes œuvres. Na bobo inakali. Ngai voici na poussani liboso na. C'est vrai na yeba kité. Mais lelo soso lisingai. Lelo yebi singai. Esengeli na ngai. Likolo na kondima na ngai. Lokola na ndima yo Yesu. Lokola nkolo pe mobikisi na ngai. Nabakisa les bonnes œuvres. C'est vrai na kokai kosala les bonnes œuvres te bandata ngolani. Nazalaki ko douter na kati na ngai. Nazalaki ko réfléchir avant kosala mala. Mais les gens à comprendre que nazala tina ko réfléchir te. Lokola naza mwana na Nzambe. Lokola na bombo la motema. Lokola na yamba Yesu lokola nkolo pe mobikisi. Neba ko sala misala mala. Neba ko linda. Neba ko pardonner. Neba na ko kanisa mabete. Neba na ko sala mala. Ko sala na nga mala. Yakwe ko sala ke yoko sepela na ngai. Tangu yoko sepela na ngai. Okotondi sama na esengo. Me maloba na yo lobi. Esengo na yo Nzambe. Neza makasi na ngai. Esengo na yo Nzambe. Neza délivrance na ngai. Esengo na yo Nzambe. Neza miracle na ngai. Nzambe salanga grâce. Na sala. Misala mala. Po yo so esengo. Po yo sepela. Tangu yoko sepela. En retour. Ndaka kandela so pambola. Ndaka kandela so bika. Ndaka kandela so kangola. Ndaka kandela so sala libéré. Salanga grâce wana. Lelo na comprendre. Pena vanda na maloba na yo. Merci pour le maloba na yo. Et biki singai. Et sosoli singai. Et réveillé ngai. Na télévi. Na suis décision. Yako sala misala mara. Yako boya mabi. Yako boya masumu. Yako boya manzela gauche droite. Mais yako telema na liloba na yo. Na Congo na Yesu. Oui, maman, c'est la bonne élément d'avis par rapport à l'Élément d'ensemble de tout le monde. Banayo ebi makapamba te sanki esala. Merci pour la banayo na kokwa lelo. Merci Yahweh pour la banayo allez sur ce niveau ya kokwa lelo. Yahweh tika ete sike muti o pambola lisusu ya. Alléluia. Esika biso beto yo ki ya mokolo esala misala na ya mokati. Jésus, merci. Pambo yo nzambe mala. Oui, c'est seulement toi te sois maintenant. Honneur te soit rendu au ciel des cieux. Amen. On acclame le Seigneur. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que vous te voyez pas pour l'ami? Koyoka maloba ya koi. Alléluia. Apa janon zamba pambola. Soki to kobota bambuma. Tata na biso na likolo nzambe na biso ko sa nini? Akozala glorifier, ça dit akosepela. Mais na ngina yebisa yo. Bibelobi la joie de l'Éternel sera notre force. Soki nzamba bazo sepela na yo. Yeba bandiko obandiko koma makasi. Or mutu azalaka makasi nde azalaka puissant. Nde mutu wana dominaka. Alléluia. Mutu aza fort, azalaka puissant, adominaka, areniaka, azalaka na succès. Alléluia. Donc en d'autres termes, son total est en Nzambe, tokozwa ono sozana ko boseka. Alléluia.
Tolendisi yo. Soko umela na masumu. Changer destination. Alléluia. Bozo umela molangwa, changer destination. Alléluia. Bota bambuma ya malam. Importance ne kozala na sala kaka mabe, bamba mabe, na limbisa kate, na yiba kaka, kindumbe pai, et puis souka nangona se retrouver dans l'enfer. Alléluia. L'enfer est une réalité. Et nous avons s'adresser beaucoup plus à la gêne encore une fois de plus. Alléluia. L'enfer est une réalité. Bana, s'il vous plaît. Tolingi bino mingi. Tolingi. Tant que nous kota na lo, la na bino bebo kota. Alléluia. Please. Boke balabanzela au gauche droite. Botalanga mikolo toyo ki baso boma boma batukuna. Okona muta osala makambo la saka péché. Est-ce que vraiment gêne wana? Nzamba lingaka ete. Nzamba lingaka ete. Mais akomi kuna ndenge parce que tant mususu ayoka kite le wana nzamba. Tant mususu ayoka ki maniko tshana misala te. Alléluia. Na yebi ke boza capable ba gêne. Na ni ba le na basi boza capable bo comprendre nzambe pe bo tcha na misala makambo za likoloba. Alléluia. To sala malam. To sa suna tango tia ko kangana ka bakanda ya ko yinana ka babime. Eza na tina mogote e futa kana ngote. Alléluia. To sala ya mingi. To mekia mo mingi tu biso ba para na bino to bunel mo elo ko sala mo ba tu ba kapona ba tu ba yinana. Mais so to tuni. Récompense ni to zwa e lokote. Ezala ka e panza ba. Alors to kon tika mo pa na bino ba gente. Amen. Boyokanaka, boslimbisanaka, bosalisanaka. Tant moni nekwatana pasi salisai. Alléluia. Zambé a opambola yo. Boyotuna ba gêne, to lingi bino mingi. To bete yesu maboko makasi. Merci encore une fois de plus. To pratiquer ma bonne œuvre, ba maman, ba papa, biso no sto me ka ko pratiquer ba bonne œuvre. On va porter les fruits. Les fruits égale à quoi? Aux bonnes œuvres. Alléluia. Na salaka malamu. Yope mwasi na libala, salaka malamu na ndako. Yope papa na libala, salaka malamu. Alléluia. Et ça dit non ngai na za chef de famille na kosa eloko mote tete. Sala malamu na ki chef na yo, sala malamu. Alléluia. Yope na ki mama na ndako, sala malamu. Mwana sala malamu. Mama pe sala malamu pa ina mwana. Tina mwa ko yinana kati ya kokoma na kasuku ba binemite. Alléluia. To sorolaka, to pamboranaka, to so ba responsabilité na biso. Amen. Donc ça offrande na biso normal. Après c'est manango to kende na activité na biso to za nango ya ba birthday. To za ba birthday na banza ta 10 1 2 3 4 5. Alléluia. Donc on a birthday belé lelo et li ko ba biloko pe ko lieza et belé. Alléluia. Donc on kende to ko lia o ko mela et puis to ko bina ya puis la émission déjà il y a bien ça rappelle DJ na biso awa. Donc on a kaka DJ ndenge to bina ngeza na grave. Alléluia. Donc les alarmes tout na esengo na mokolonga lelo. Amen. Alors yarebe même mission na kat na loye ko to ko pesa ba offrande na biso pour te préparer pour mokolonga lelo. Cause vraiment les bienvenus parce que tout ça ensemble na biso. Amen. Amen. Mercredi tu as un programme à prière et tu as vraiment la besoin. Il y a partir la semaine koya dimanche tu peux ça déjà communiquer pour tu as un programme à prière next week. Tu vas dire congé à Pâques semaine n'est-ce pas non? Alors, next week, vous allez congé parce qu'il faut célébrer Passi Cannabis le 21. Amen. Donc, Sunday le 21, vous allez Pâques. Vous allez préparer et vous allez inviter mon colowana pour célébrer Saint-Saint et puis pour que nous ensemble pour la Tina Nango. Amen. Donc, Pâques, c'est dimanche au thé. Et là, dimanche au Kuna, papa Jean. Le 21. Dimanche au thé, le dimanche au Kuna. Amen. Donc, dans 2 semaines, tu es invité au Lissoussou. Vraiment. Vous allez le bienvenu. À partir de dimanche, le Tokoyo Kana, le Sikani Toko Koutana pour la prière, il y a 3 jours au courant de la semaine, et puis Sunday, il n'y a pas, nous célébrons ensemble pour le coup ensemble. Tout ça va chrétien, et c'est que la biso, surtout pas. Biso, nous avons Christmas Day, mais beaucoup plus pas, et ça va nécessaire pour la tienne. Amen. Amen. Alors, tous ceux qui ont encouragé mon corps, on a pour ça la volonté ensemble. C'est-à-dire, les gars, autour de la mais ça la alléluia. Ah, les Esikaya, pour se réconcilier, les Esikaya pour se pardonner, les Esikaya pour yoka malobalanza, puis pour tchamu na katina misala. On a besoin de motonio so ala kisaka amour na ye, pe asala effort. Vous voyez, amour, pas bon de la capona tia na moté mais asala effort, on va dire qu'on sala. Alléluia. Bibelobi n'aimait pas en parole et en langue, mais en action et en vérité. Donc, ce qui n'a l'ingaka, il faut la relaxer, n'a l'ingaka. Alléluia. Vous avez un malin.
So na linga kande ko nga mo za fona l'accès que na linga kaye. Na ba okenda ka gauche te pour so benete. Alléluia. Amen. Ah toujours la bolingo ya solo, bolingo ezoleza te pona ko panza mabala bato pona ko bebisa ke ya metia bato te. So la bolingo oyo nzamba tikeli biso, aimez-vous les uns et les autres. Et tobo sanate na kocha ba pratique ba bonnes œuvres dans cela. Amen. Donc c'est ça slogan de l'église na biso ezali amour et unité. Ya on toujours senga na mutu nyonso to. Amen. Alors tozana évidemment le petit bon la boko na yo protéger bango. Bakoyo bamona ni na bakoyo bamona ni tenzambe protection na za na likolo na bango ko bangoli bana peto bangoli nyonso ya bango. Oyo bazotanga ba bangola ma bazosala ba bangola ma oyo na bazwiki la tenzambe sunda bango épargner bango na ba danger nyonso na bambeli na kufa nyonso ya satana ezala mosika na bango au nom de Jésus. Na prise ya satana, na prise ya molili, na prise ya bandoki, ezala mosika na bana na biso, bazala ba victime ya makambo te, nzambe bakela bango sunga bango, Yahweh bazua, bakende liboso bafongwama, bao baza mikolo, na ba o baza bana mike, nzambe yo batela bango, kote lobi, bakozalaka bapoti, pe bisusu kati na bango si bakomba poti, o batela bango, na mamota na bango, kimi yo mokile koko pesa te, pesa mela bango, tata, libonde na biso dali, protection divine, likolo na bana nyonso, likolo na famille nyonso, kimia na yo, likolo. Pete kozongisa bana ona kati na maboko na yo. Boto yebi ete nzambe, soki yo kobatela te, oyo aza kobatela azali kosala mosala ya mpunda. Oyo nzambe na bomoi, tolingi ya solo maloba na yo kokisama mpona moko na bango. Oyo nzambe na bikamwa yo loba ete Alléluia. Yo oyo batelaka biso, olalaka te, onimbaka te. Tika ete nzambe, ntango nyonso esalamela bango bongo au nom de Jésus-Christ. Nzambe na bikamwa, oloba lisusu ete l'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui les craignent et les arrache du danger. Nzambe ata mpona bango te, kasi mpona biso, bapara na bango nzambe na bomoi. Papa tika ete oyo banzelu, bazala nzinga na bango ntango nyonso, pe balongola bango na kati na danger, na kombo na Yesu Kristo. Oyo nyonso ezali ya yo te, baplan nyonso ya monguna, oyo kokoluka ko écourter vie na bango nzambe, ezala nul et sans effet, au nom de Jésus-Christ. Nzambe papa, oyo ya yo mabongisi, nde ekokisa matango nyonso mpona bango. Que la gloire et la louange te reviennent à jamais au nom de Jésus. Amen. Amen. Kolo na pamboli mayanga ni oyo utato bandaki tokomi na suka na pamboli ba étape nyonso na pamboli ba offrande ya lelo nyonso ba dimpe ba action de grâce pe na pamboli service nyonso ndenge to yaki to pambola mingi to kozonga to pambola manzambe semaine oyo la semaine ya kimia bana ba bandi vacances na mo ya Pâques to tiki vacances ya Pâques na maboko na yo sunga biso kino mokolo ya Pâques to le kisango bala na kombo na Yesu na pamboli fête na biso tozo démarrer na maboko na yo nzambe za la béni eleka na kimia mobulu moko te incompréhension moko te biloko nyonso kolia masanga tokomela epambola na kombo na Yesu besa biso esengo baoyo nyonso nzambe lelo bamona ni te nkolo kanisa bango besa bango kimia o mokili koko pesa te na kombo na Yesu tobondeli pe tondimi amen amen tobete Yesu maboko ya merci.